Tokopesa mbote ya kafu kafu epai ya mama conseillère direct ndenge ya kozalaka na biso. Ntango yango ekoki, tokopesa mama na biso mbote ndenge toyoki koloba ya kafu kafu, okombo ya Tata, Mwana mpe Tata Molimo Santu. Okombo ya Tata, ya Mwana mpe Tata Molimo Santu. Tokoki na mbote papa. Kimbanguisme oye! Oye! Kimbanguisme oye! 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 Espoir du monde, Église universelle. Nkamba oye! Oye! Nkamba oye! Oye! Nkamba oye! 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 Dikundana Tata Nzambi Fumu Yesu ye Tata Mandavela Papa Fuma Banza oye! Na biso awa lelo eza mokolo ya suka ya fete ya Noël na biso. Papa Fuma Banza oye! Papa Bebe oye! Papa Fuma Banza oye! Nous sommes derrière vous. Papa Simon Kimbangu Kiangani oye! Namoni moi efatike biso na mariage tokendaki lobi, namoni tokomi oye oye. Soki tokomi na ntango wana fo tozalaka na nkuma, il faut tosepelisaka batata na biso, banzambe na biso. Papa Simon Kimbangu Kiangani oye! Ah, ye sikoyo. Papa Simon Kimbangu Kiangani oye! Papa Simon Kimbangu Kiangani oye! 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 Papa Simon Kimbangu Kiangani molimo sanzwe olinga olinga te kute kute ye kaka ye kaka ye kaka. Yango ntango yango ekoki epa bango kuna bafandi na bango bango nyonso mitano kuna na kati ya mboka bule na kati ya Papa Simon Kimbangu Kiangani, tokopesa bango mbote ya kafukafu na nkombo ya Tata, Mwana mpe Tata Molimo Santu. Nkombo ya Tata, ya Mwana mpe Tata Molimo Santu. Tobondela. Na nkombo ya Tata, Mwana mpe Tata Molimo Santu, Papa, lelo ezali mokolo monene na biso bana na yo, na continuité na biso ya le 25 mai ya Noël. Nzambe na ngai, nyonso elobami kati na esika oyo ozalaki kati na biso, osala biso kati na mabondeli bino bolandi, mpo bolobi ete na badati na bino bokozalaka très attentif, bokanisela mwana moko moko. Na maye tosili kosenga epai na bino, mpo toza na ekimelo mosusu te, bino kaka ebombameli na biso. Nzambe na ngai, ntango yango ekoki, bozala na biso ebandeli mpe suka, na nkombo ya Tata, Mwana mpe Tata Molimo Santu. Amen. Na nkombo ya Tata, Mwana mpe Molimo Santu. Noele! Feti na biso ya Noele ezali nano, eza boye te, hein? Noele! Ya solo batata na bamama, maloba mpenza ezali mingi te mpo tolandi mateyi. Ya solo touti komona groupe théâtral oyo basaleli biso. Maye mazalaki na ntango ya kala, yango kaka mpe ezali na ntango na biso. Ezali mpe kaka ko continuer. Pamba te Nzambe moko kaka asala mokili oyo. Ba tata na ba mama, mbotama ya Nzambe na biso kati na biso bato. Tomoni seleti ndenge elekeli. Nkolo Yesu soki ayaki pamba te Nzambe alingi biso mingi. Yango atindelaki biso mwana na ye. Son fils unique ayaki kovanda kati na biso bato. Asalaki mission na ye. E akomisaki yango bisika bayokanaki na tata na ye. Lelo papa Simon Kimbangu na mama Mwilu mpe baye. Baye Mfumu wa Mbanza ndenge tozalaki kobenga ye abotami. Ye kolo mibeko oyo tozali na yango kati na lingomba, ye nde moto akomaki mibeko nyonso. Ba tata na ba maman, cadeau nini topesi Nzambe na biso kobanda le 25? Bazali kotinda biso mokolo na mokolo ya solo ete tozala bana na bolingo mpe mibeko mpe misala. Banzambe na biso bamoni mpasi. Papa Mfumu Mbanza se sacrifier. Bango nyonso ba sacrifier ba nzoto na bango. Kobanda Nkolo Yesu na ntango ya Bayuda. Yango boyokaki parmi bamiyibi oyo bazalaki pembeni na ye, me soki yo mwana Nzambe, mpo na nini omibikisi te mpe obikisa biso? Ya solo, peut-etre azangaki sagesse. Mais oyo mosusu alobi, mais biso to merite yango. Mais ye eloko nini asali? Toyebi histoire wana ndenge yango elekelaki. Barabas na Nkolo Yesu baye na ye to libere nani? La majorite balobaki ba libere Barabas. Ba tata na ba maman, Nzambe a se sacrifiaka toujours mpo na bana na ye, lokola biso mpe ba parents soki likambo ezali okosala sacrifice monene mpo na bana na yo to mwana na yo. Nzambe alingi biso mingi. Papa Simon Kimbangu aye, toyebi histoire. Ye mpe ase sacrifier, a sacrifier nzoto na ye. Mama Mwilu la même chose. Mama Mwilu 30 ans mobimba amoni mobali na ye te physiquement depuis bakangaka ye le 12 septembre 1921 bakei na ye toyebi histoire batata na bamama ezali na biso niongo Pamba te kobanda bakoko na biso bamoni mpasi. Mpo lelo biso tobengama bato. Yango wana batata na bamama, papa pasteur Romain asili kolesa biso kitoko na bati oyo tozalaki awa, tolandi ye. Bandeko na ngai, tosala makasi to se repentir. Yango nde bazali kosenga biso. Soki te kozala na biso mpasi. Tala molunge makasi libanda. Posa tobima na biso. Me tovandi. Eza ba sacrifice tosalaka ba tata na ba maman. Nzambe azwaka yango en compte na oyo nyonso tosalaka. Ba sacrifice, malili, biso wana na bana tozali koya na makolo, ba mosusu mpe akokoma epai na ye bus esi esilaki, mais tala trajet akolanda na makolo na mwana to bana, malili makasi. Mais pourquoi tosalaka sacrifice? Parce que toza ko s'attendre à quelque chose na ntango ezali koya, mpo ete tokoka kozwa lifuti oyo Nzambe abongiseli biso. Ezala mpasi moko te en vain tozali koya mpo na présence, mpo bamona ete nayaka ndako ya Nzambe. Mais moto na moto kati na motema na ye ayebi ndenge azali kotambola. Pourquoi totika bandako na biso? Ba pasi eza kati na ba nzoto mais totiki ba ndako na biso toye. Eloko nini toyaka koluka? Yango wana ba tata na ba maman ya solo ndenge bazali kosenga biso to ndenge toyebi ete tozali kotonga mokili ya sika. Mokili yango tozali kotonga yango oyo. Tobandi na Yelusaleme ya sika, epai Nzambe Tata, Nzambe Mwana, Nzambe Molimo Santu bafandi. Yango tozali kotonga, pamba te mokili mobimba ekoya epai ya yo na ngai. Mokolo wana tokozanga bisika kovanda. Bapaya bakoya kozwa biso ba bisika na biso. Totambola kaka malamu. Yelusalemi tozali kotonga. Nake na Belgique, bato ya Belgique balobi mama, est-ce que omonaki ndako na biso totongaki? Na biwi namonaki yango, c'est un bijou. Nakotaki na kati ndako kitoko. Mais la France nanu atongi te. Tosi totongi? Nde biso etongami mikolo oyo nakomi kuna te. Mais balobi totonga. Eza boye te hein? Est-ce que la France akotonga ndako to akotonga te? Eh, koloba na kosala makambo boni? Soki totali mpenza na ndenge ya ya poto mobimba, soki totali tosali statistique na biso, biso na France, surtout plus précisément na Île-de-France, deux paroisses ya minene ezali kaka Saint-Ouen na Saint-Denis. Eza boye te eh? Nayebi te na bamboka mosusu eh, soki nombre oyo tozali awa eza na baparoisse mosusu. Nga nayebi ezali te, à moins que basangisa lokola Angleterre asangisi Ba paroisse nionso ezali kuna mais po bakoma na nombre oyo biso toza nango eza ka mwa pasi. Eza boye te hein? Ebongo bakolobaka l'union fait la force. Et où est notre force ba tata na ba maman? Ti lelo toza kaka kotonga te. Libaya tokoki nanu te. Mais ata na Nkamba totia elembo. Eza boye te hein? La France ntango bato bayaka na paroisse oyo bawuti mboka mosusu mais bamonaka me awa vraiment mbongo pamba pamba. Effectivement eza bongo. Eza bongo te hein? Papa Richard eza bongo te? Eza bongo hein? Lelo bomibongisi Etumba na bino na Faki boyebi yango kaka ou bien ndenge nini? Etumba na Faki faut ezala. Ça, c'est mon fils. Mon fils adore voyager. Adore voyager avec la kimia. Azongi, okutana. Mais lelo, mpasi mbangu pianga Nzambe na biso. Alobi mongongo na ye, alobi titani oyo ya Noël ezali lingomba mobimba. Lelo lelo lingomba mobimba kofanda. Papa Richard. Papa président. Lingomba mobimba nde kosala lelo, mbongo tozwi ekei na Yerusalem. Mais ça, c'est mon fils, papa pasteur, c'est mon fils. Papa, c'est mon fils. Ye akozela, c'est mon fils. Papa pasteur, napesi yo maloba oyo ezali. Merci papa. Na ngai. Oleki oye. Papa président, oza papa diacre. Okosalanga mpasi okuka kokutana na likambo nyonso eleso ya mama. Na kati ya mosala tata Nzambe balobi kokukaka mokuta te. Papa pasteur, bolimbisi. Dimanche te, ah. Dodo kolo, papa pasteur, dodo kolo, dodo kolo, papa pasteur. Merci. Ulemfokela, papa pasteur. Ulu ulu tinzani bato baza wosono kuna. Oleki oye. Papa président, na komba tata mwana mpe tata molimo santu. Na komba tata. Mwana. Kikongo iraikidisa. Paroisse pilote oye. Donc titane ezali, papa Richard? Tinzani ezali, ezali. Ya paroisse nyonso bien? Ntango ntango. Ah, ngambo, eh? Nzambe na biso asengi bongo efekende lelo. Tocomprendre yo, papa. Abangi fubaki na ndenge moko kosakana te. Obangi. Yo nano omoni mwana apesi tata te, eh? Paroisse pilote oye. Likambo te, nyonso ya biso. Ayaya, lelo tokoloba mingi te mpo molungi eza makasi. Noël, ayayayaya, tozala kaka na esengo ya Noël yango. Tomesana mpe bamoi yango. Ah, kutu toa na ndako, mais kuna na Afrique tozalaka kaka en plein air. Eza boye te, eh? Tokobanga moi te mpo tomesana, tobotami na moi, makambo nyonso na moi, donc tokobanga eloko te. Ah, chef Bélier na mama, na félicité bino. Ya solo, na bonzoto tozalaki te, mais na molimo bango moko bareprésentaki biso nyonso. Yango wana cadeau na ngai ke wapi? Napesa cadeau na ngai na bajeune marié mpo eh, mama apesaka bato mosusu cadeau. Ngai mpe natelemi mosika na mariage. Koreki oye. Eh, kuna mpe nyonso ya biso kaka. Fakitia nzembo, bamariés balia, napesa cadeau na bango. Mama kele kotala papa kuna, bandi kokima kasi oyo. Noël! En live, monde entier. Napesa cadeau na bango. Bongisa maputa. Namonaki, nayebi te bino bozalaki kuna, me ndenge papa alataki na bangi, nga nalobi banome ye kuna maréchal mpe ndenge nini. Ah, en tout cas chef Bede nandimaki te. Vraiment tofélicité bino ya solo, de cœur nous étions tous ensemble. Po wana mpe nabandi tosololaki na biso, moyen na monzoto ya komikabola ezalaki te. Tosepeli mingi ndenge bokokisi mokano oyo etikali ye moko akobongisela bino na nkombo ya Tata, Mwana mpe Molimo Santu. Amen. Noele! Bana batonda na nguya oye! Ya solo batata na bamama. Papa Mbanza ndenge towuti koloba asala sacrifice mingi mpo na biso. Malamu ete tozongiselaka bango bolamu oyo bango bakosalaka biso mokolo na mokolo. Lelo mpo toya awa, bapesi biso souffle de vie. Ntongo etani, tomoni mokolo yango. Biso banso, avant tobima na bachambre, tobondeli, toremercie Nzambe na biso. Bongo tosali le reste e toye kati na esika oyo. Me eloko nini biso tokopesa bango? Oyo tozali kozela biso nyonso tu mokolo wana. Nayebi na ngai te ndenge papa azalaki ntango nyonso koloba, nayebi te soki bokozala ndenge nini. Tokozala peut-être na nzoto oyo te, me na ntango wana soki botamboli kitoko, tokomona bango to tokomona bango te. Yango wana batata na bamama, totambola na ndenge ekoki ya kimondimi, mpo Nzambe azali Nzambe ya mawa. Na ntango nyonso, na epoke nyonso, Nzambe akotindaka toujours mosungi mpo aya kosunga biso, mpo Nzambe alingi biso mingi. Papa Michel, ya kopesa biso nanu nzembo soki oyebi yango. No, nabanzi koyeba po oza libanista kala. Nga nayebaka nzembo yango mingi na français, pamba te ntango batraduisaki yango awa boye tozalaki koyemba yango na lopoto, me na lingala mpe toyembaka to na kikongo. Papa couple moko na kikongo boyebi yango te. Jésus envoie le prophète à chaque temps qui nous délivre de tous les malheurs. Jésus envoie les prophètes à chaque temps qui nous délivre de tous les malheurs. Mais sa grâce divine nous cesse pas. Akosali ye sikoyo. Noël! Bon, tokomi esika wana boyebi. Po soki natiki bino surtout moi ezali awa. Ah, tata. Ayaya. Mambo simakala. Tomesana moi na biso eza boye te, eh? Eza boye mama. Soki tosali kaka noki totelemi biso nyonso mbala moko tosali mosala. Basengi biso papa alobi eh, mbongo nyonso ya Noël esa nini? Yerusalem. Ebongo sikoyo soki tosali kaka 500 euro tokotinda ata lokolo. Papa Richard, tokosala nini? Impossible. Ah. Papa Richard ntango alobaka esengo fo esala ye, mais dans la pratique, ayaya, mama na likambo nde eza kuna. Koreki oye! Ah, nakendaki korepresente bino lobi eh. Si. Oui, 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 oui. Oui, oui. Noël! Si bobosanaki déjà. Dirigeant oye! Ah, bana batonda na nguya oye! Bana ya mapango yoye! Jeteki oye! Mbongo ezalaka nani? Bino ekaukaka te. Ah! Bon, nani ayaki na 100 euro? Tosala noki, totelemi mbala moko, tomeli mai, tozongi. Papa Richard, kobaluka te, c'est rare mpenza koleka banda Tsintsani bandanga nasala paroisse oyo, ezalaka nango te. Kobaluka na yo te, ça ne sert à rien. Bino boza bato ya 10 euro, 20 euro. Ale, papa Luzolo, te tosala noki. Dirigeant oye! Nayebi dirigeant ka moto afungolaka nzela. Ale, 50 euro ti likolo po tokende noki. Jeteki oye! Nani akofungola nzela? Apaki oye! Tapi ese wana. Makambo eleki ndenge nini kuna? Tapi ese wana eza te. Mama fa akita. Sisani. Pour une fois koleka. En direct. Koleki 100 euro. Ale, nani mosusu? 50 euro ti. Tosala noki, tosala noki. Eh, ba Christine nyonso boyaka. Ba Christine nyonso. Nawele! 50 euros. Oh! Noël! Papa Narcisse, sala lokuka. Sala loki mama Sakelemi. Voilà fille. 50 euros. Allez, nani mosusu? Je te dis oye. Noël! 50 euros. Mama Narcisse, telema, telema, papa ye kozwa yo. Papa na yo te. Noël! Noël! Nyenye! Nyenye! Papa Narcisse na mama bayeli biso bokama discussion elaki awa. Mais mokolo ateyaki likukuma nayokaki yango te. Mais tout à l'heure na mama balingi bakambaka nango, mama alingaki apartage les 300 ndenge mosusu. Mais lokola le mari est le maître de la maison, alors papa alobi boye: 100 euros ya dirigeant, 100 euros ya collectif, 100 euros pour toujours, 300 euros. Ouais! Va gagner coup! Je te dis oye. En tout cas, en tout cas, en tout En cas. tout cas, papa Michel. Mwana na biso amemi biso 50 euros. Allez, nani mosusu? Nani mosusu? 50 euros na likolo. Tosala lobi. Je te dis oye. Je te dis oye. Boyebela bebe na biso 3 ans aujourd'hui. Joyeux anniversaire. Joyeux. Allez, nani mosusu? 50 euros ti likolo. Déplacez, déplacez. Ah. Oh, menge, menge, menge mfumu. Mfumu kama mosiko. Noël! Allez, nani mosusu? 50 euros ti likolo. Nani mosusu? Tosala noki, tosala noki, tosepelisa Nzambe na biso amonelaki biso pasi. Bamama oye! Kaka mpe mama moko. lisusu koleki oye bamama oye ale tosala noki togereka na biso tokende libanda tomelaka mwa mai tozongi na ngai tofonamela mai ale totelema apaki oye ah bakompla bofandi kaka papa sete bofandi kaka mais c'est quoi ça bapapa kolia ale batata botelema. Département de Main. Ale tosala noki mpona moyo soki tokende bana esili nayebi bino très bien. Koreki oye! Papa lobi atieli koreki. 50 €. Ale 50 € ti likolo. Nani atikali? Tosala noki togereta na biso 50 € ti likolo. Noele! Noele! Dirigeant oye! Dirigeant 50 €. Ale tosala noki. Continuité na activité na biso. Nani atikali? Nani atikali? Nani atikali? Ale papa Michel. Allez, apaki, apaki, totelema, totelema. Apaki, totelema. Dirigeant oye! Ale nyonso toyaki nango. Mutu na mutu. Nyonso yaki nango, nyonso yaki nango. Nyonso yaki nango, nyonso, nyonso. Totelema biso banso. Koleki oye! Ale totelema biso banso fu. Kobanda 50 € ti likolo. 5 € ti likolo. 5 euros. 5 € ti likolo. Bamama oye! 5 € ti likolo. 5 € ti likolo. Kango lelo. Non, non, dis-moi. Comment ça, 5 5 5 € ti likolo. 5 € ti likolo, batata, batata, tosala bolongo. Ale basali totelema. Jeteki totelema toujours. Papa, pashinga, pashinga. 5 € ti likolo, 5 € ti likolo. Voilà, 5 € ti likolo. Ale totelema, totelema. Beta maboko, beta maboko, allez, allez. Batata tolandena. Allez, allez, allez. Apaki oye! Batata oye! Batata oye! Allez, allez, tokei. Apaki. Beta bana, oui. Ale tosala noki. Telemisa bana ti. Mets une belle chanson. J'ai pas le choix, mais mets une belle chanson. Comme ça, tout le monde va se lever. Allez, dirigeant, oye! Allez, dirigeant de Téléma. Allez, koleki, koleki. Papa, les téléviseurs, bato nyonso to Oye! Ya solo toyebi ete molunge ezali makasi. Soki topemi tomeli mai tozongi na kati toyokani eh? Tosilisi mpo na komba Tata Mwana mpe Molimo Santu. Amen. Okombo ya Tata Mwana mpe Tata Molimo Santu tozala kimia. Tokotonga maloba mama conseillère direct auti kopesa biso na ntinzani na biso premier tour touti kosala. Okombo ya Tata Mwana mpe Tata